beau s'abonner et belé na chaîne Oyo. Soki besoin na besoin d'informations à artistes nyonso, ya ba pasteur, ya ba prophète, ya ba tout nzambe nyonso tout référence ko kende sika musute zaka kana tolo na C TV. Nayebi ko pambola lisusu chaîne Oyo tolo na C ekende liboso. Chaîne Oyo en tout cas Nzambe aeba na ko soutenir batu oyo bazwa ki ba moyen na bango pona ko bimisa pour que chaîne kende liboso esika mama Kalamba ya zwami vraiment azala béni mona mukolo chaîne yeswe que tu dois kumvimbe yeswe olobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés je vous donnerai du repos. Seigneur, cette femme s'est convertie atiki nyonso aboyi nyonso aye pana yonkolo na chetoro nanga na sena mukwana lelo na bina yo nzambe opese oyo yalingi pese bosenga motema na ye salela ye bosenga motema na ye pe continue kosala kati na ye afin que oyo nyonso nzambe bayebi yo te bayeba yo na nzela na ye na kombo na Yesu Masiande na bonde de toi qui vienne pour le siècle des siècles nous disons amen. Ok, merci beaucoup. Shalom, shalom, balandinion sur la nabiso na kat. Il y a notre chaîne nabiso, il y a tout na CTV. Il y a notre maman nabiso, évangéliste international, Turobaka. Na kombo ya Anna Kalambay. Moi aussi, il y a papa Carlos Kalambay. Balandinion sur la même na kat ya France. Topi si nous ba shalom et belé. Ainsi que ba uno sur la naka émission. On a la saka liste na kat église. C'est votre M, le prophète Samuel Eric. Vous avez votre présentateur émission nabino. Il y a Malamo au Bolandaka et belé. Et na pesi balani nyonso na bi joyeux anniversaire encore une fois na boss nanga na kombo ya Anna Kalamba ainsi que na TV o ezali mona na ye ainsi que na Montréal hein, na kombo ya Francile Noble ba joyeux anniversaire na bino ticket nzambe ya lola a pambola vraiment bino ebele encore une fois na pesi moi nanga na linga mingi na kombo ya le prophète Fabrice Bilele na kati États-Unis bano babi na C ya appel nanga ainsi que mon église que j'aime beaucoup na église Nouvelle Alliance à Jésus-Christ tout ça na Kingombi numéro 420 église Nouvelle Alliance na pesi mon pasteur na lingaming na komba trésor ngo mafaya bambote ebele je crois comme c'est une chaîne chrétienne 100% Jésus et par la grâce de Dieu j'ai pris vraiment du temps ya koluka la servante autofin na kata plateau et azaki na mangengi azana ba retraite tourner ko solane en tout cas na lukaki makasi na lukaye et Dieu nous a fait grâce le ko ezaka mikolo ezaka nzambe et nous a fait grâce lelo tout le monde na la servante de l'Éternel. Je crois que c'est la toute première fois les kanakati ya chaîne nabiso mais ambali boso te zapemba la sukate azali nabiso ensemble to solanaye na kati appel au ministère neni nzambe a bengi na kata lotomo est-ce que moi si pas ko sala nzambe est-ce que moi si ministre pas ko sala parce que to bine balne musu balobaka ke moi ça benga mité que la femme doit se taire dans l'assemblée il faut faire na kimia so nga tune loko fo ako tune pas mobile na mais lelo to moni moi si basi ba telemi na ebité est-ce que baza ko aboli ozali parole au notre frère apôtre Paul ou alobaki ou soit c'est biblique tokolandango ensemble na bino je crois directement bon moi déjà invité na ngazana kata plateau shalom maman shalom papa balandi bazolanda biso balingi bayeba quand même ezali comment na yo d'abord et puis ba payer ministère na yo pasteur docteur prophétesse to archbishop to archipape ndenge mikolo comme nango je ne sais pas moi. Non, par la grâce de Dieu naza prophétesse maman Mitride Inene. Maman Mitride Inene. Comment Mitride Inene c'est une nom de la famille tous ali pour batumuso ba comme bongo moi comme ils bibi chita nzamba bengi comme Rebecca musu comme les agina comme nanga comme Rite na ebité Mitride on za kombo pena ba botelio tous ali kombo za la révélation. Bon, eza kombo yo tamba na botami ba pesinga mais il y avait aussi la révélation na kata kombo wana. C'est toi la révélation non? Ok. Merci beaucoup, je crois. Nous, na face d'angai, naza na la prophétesse, Mitride Inene donc. Prophète et prophétesse, c'est que les onction prophétique qui est le cas dans quatre émissions et bozala toujours branché parce que toujours découvrir maman Inene na benga maman parce que na yebile pourquoi
Et bien pourquoi? Et maman, et bandaki ndeni pour le loko na ministère prophétique au lobo que vous tué aux amena la prophétesse. C'était comment? Ils agissent d'emblée comme ça, tous les noms de Rénine. Et bandaki histoire moko mulai makasi. Pona lelo Nzambe abenganga na lotomo na ye. Donc Nzambe abenga kinga utali bu mwa mama. Menga ita unayeki na mokili. Na banena osala mission Nzambe te. En tout cas, ezalaki une longue histoire makasi. Donc ezalaki nazalaki mutu moko, nazalaki mwana mwasi moko, nabotami na libota oyo batu bayebi Nzambe te. Nabotami na libota moko bonzambe ezate. Nabotamaki premièrement na ba parents oyo basambela raté. Et c'était pour moi difficile ya kota na makambo Nzambe. Donc ezalaki passé. Mais par la grâce de Dieu, Ngolo Nzambe est localisé kinga vraiment. Ngolo Nzambe est localisé. Toli quand même tous témoignage na yo parce que mutunyo so na parcours na Nzambe. Le lobna na yaki to mekapé ko sola d'abord ndenge vie na yo auparavant pour édifier libota Nzambe tant to sono bino papa toza besto loba pour libota Nzambe bika. Ya ba tumso par rapport à témoignage na pe mutabiki mutabino a pourquoi pas nga pe na koko mateneti la patronne ya chaîne oyo bat baye bien na komolo ana kalambai auparavant zaki bête sauvage Jeanne au bat baye baki comme une danseuse c'est pas wera mais lelo par rapport Nzamba benga na ministère puis bat belé ba se convertir dans nzela na ye. Donc je crois il y avait aussi parcours moko mama et na biso uleki tolika bam toye bango pour édifier libota na Nzambe. Parcours nanga na lekisi na kati ya mokili. Nazalaki mwasi oyo ande otamwa na ba principe Nzambe te. Nazalaki mwasi oyo nazalaki kotambola na vie impudicité. Nayoka soni koloba te parce que koloba yango eza pona ba oyo pe batikali na ngambu wana bazongela Nzambe. Donc témoignage nanga eza justement nazalaki mwasi oyo na bandaki kotambola lolenge mwasi akoki kotambola te. Diable a réclamé kingape. Tellement diable a mona ke nazaki ne loko Nzambe. A mona ke na osalela Nzambe. Donc et comme na moment mo boy na vie nanga le diable donc akanga inga. Na kome ko salela ye na ndenge ya kindumba mobulu. Nazalé vraiment ko sala mobulu. Nazambala ata 5, ata 4. Donc vie nangeza ki bongo. Éviter Kindumba, je sais pas moi, Kindumba ya balabala parce que il y a Kindumba soit tout ça on a balabala parce que lui maintenant tout dévoilé pour na olinga pourquoi quand dangelo mozo mata et y a ba femme sous prostituée ba na poto o bazana makambwana parce que parcours na yo c'est un chemin où Nzamba okangola bato belé ngala na on dit marqué après mission yo ou ça va coup d'appel ngana on dit manaibi na li obete so na parcours ndenge diable réclama kio et tant diable réclama kio musa no so na ko sala ezaki kinduma je sais pas moi banda ko bima les banda ozaki courir des chipons banda ko tema na boulevard ozala ki ndenge par rapport à ça ni na lingi penato meka pe ko découvrir ngo en ça peut ba rezo na phase musu tango hoté hein pour phase bozo ya témoignage mais ozo phase sous bon kinduma na façon na oloba na ndote na boulevard te mais nazaki mana mibali ya bato nazalaki moso nazaki na koza na 5 mibali 6 mibali nazo gérer bango nazalaki moso yo na bande ko vivre te na teka te na sala te mais nazaka ko dépendre na mibali na banga mobali ya mutu te nazalaki mosi mo nazalaki bongo en tout cas na mema ki vi na nga bongo tango nazalaki mo mwasi moko premièrement na bosani oyebisa yo na âge ya 15 ans na balaki. Donc na bala na âge de 15 ans, mondeli a eu balanga à âge de 15 ans. Je pense 18 ans, 19 ans, libala on est koufi. Tant libala est koufi, en tout cas, na monaki c'est comme si c'était la fin du monde. Na iye na bandi ko kota na vie ma mabe. Baninga ba meminga na vie ma mabe, na bandi ko sala, na bandi ba vie moko bondumba ya baloyenge, loyenge koti na vie nanga. Na combien de niveau à kolongola bazemi
bavi moko ya mabe. Donc ezalaki mpona nga namonaki ezalaki bien mpona nga na banda omona yango malamu. Nazalaki kotambola vraiment mabe. Nazalaki mwana moko respect bato bayebi ke mwana mwasi azala respect moi non mwana malamu mais eloko moko kaka mpona ye mobulu. Donc nazalaki bongo nazalaki koya na mibali bamituka nga na banda omona yango lokumu kwa nazomona ntango mituka bamituka ezokota na quartier bato bazomona ye mituka nde yaka oluka ye. Donc mpona nga namonaki yango bongo mais nayebaki te ezalaki barizi ya diable. On a si bas sérieux, on a aussi maman nitri d'abîmer, c'est que tu vas sentir parce que c'est que Nathan, vous avez une onction prophétique qui a obéi dans mes balles, il y a des moukolos, donc ils ont été terribles. Donc, mon bal a monté à Zate, donc il y a un ango. Oui, pour n'angezaki bongo, pour n'angezaki bongo, personne n'a bien en linga mobile, non moi personne n'a lingai. Donc ezaki vi moko ezaki ya mabe makasi. Ezaki vi moko ezaki ya mabe makasi ezaki. Donc vi moneti ba lati senga vi moko boye. Nga na trouver ngo bien. Mais ezaki bien te. C'était comment pour elo comme maman écoute d'emblée comme ça pour ban avion. Ezaki non ndenge nini. Ozalaki ba camarade ne basaki bongo to elo ni nango esalo moko pour au parce que na âge à 15 banende pour moi na âge à 15 c'est au 4e classe. Directement mundela parce que normalement on a déjà que tango zalaki mais ozaka kapota ngo zalaki te donc ils aki deux fois te donc somme tamonio mais ka okangama tango na ye en tout cas nga na lobaka eza préparation nzambe nga na umela te ndeza ke mutu ye a umeli a changer te aka ndenga zalaka nga tango na yeke pa nzambe eza bilo musu apekisenga te. Et comme qui na période moko so na zui masanga na mela na yoka bololo mais pourtant na banda la mukatongo na yango. Donc na comme qui msusu na bina meka na bima mobali boyo lukanga to bima moté mezo boya omona na bité na bima te donc tant na comme une église je pense dans 2-3 mois. Eza bilo ebele na tikaki. Vie wana na tita ngoye na christianisme. Osabi combien de temps ire nango ya vie wana. Essaye combien de temps. De 18 ans. Bon, to poso bat muso mo mo calculer âge no to lingité. Et ça li 4 à 5 à 6 à 7 ans pour yamba Yesu to dire wana nde toto eba. Bon, tangu avant na yamba Yesu, nazaki ata na ba 6 ans, 7 ans ya mobulo. Na vivra ka vimo ya mabe. Fi yango ya mabe wana mama na biso eloko nini voilà, question yango eye. Na vi wana onde ko sala wana. Eloko nini otilelo etika lokola blessure intérieur otilelo bine na sanza yango même bano ba roya na vi nanga. Na kolinga te ba salango izani ti le sala quoi choc na yo na parcours ti le sala nga lokola choc tant na sala avortement ya zema 6 mois sala nga choc moko oso na kanisi na lobana za criminel nzambe limbisa ngai. Tozaki volonté na pour moni que non le na ba dixième de CRP vinanga mobula moni ya moni ekatanga carrière c'était comment effectivement mutawanga na ezemi tutanga wanga ni zemi Nathalie na bota so na boti kota mundele ba okatanga ration na suka wapi ndo na komena mbaizide belé nde poussenga di makosa ba vie wana mais mundele quand même ane ko s'occuper quand même na yo na mwana ye s'occuper na mwana ande ko s'occuper na mwana na très bien. Bon à mon avis déjà que si ton mundele akendaki atike ka bato bazaki na ba responsabilité wana c'est mutu ana boyaki zemi wana c'est que bon ako retrouver ki azaka yemo te boza rebelle yango peut-être les gens n'ont pas ngate non yepe azaki non époque wana azaka na ka yemoko wana no kutu tangu na boyi mundele ezate na bani momo mobulo donc nazaki na mutu wana
tozo vivre na ye tant ya salinga choc wana na réaliser na mundele na ye donc dans na sangisi na bise ke mibali ba mabe nde na takaki maman bike ndeza mobali ya moto azate donc ndeza oyo koyeya nango yeyinda est-ce que na vie wana peut-être on a le capé sokuta na pe déjà pe ba basi musupe mibali on ba eko sondi ça pe bitumba pe yindi oui na téléphone ba yate mais na téléphone des fois ba menace tika mobali na ngai tout ebande ozala si bazo pe da maladie pesi ba bokela yo te ba bokela nga maladie 6 ans c'est beaucoup OK wana pas Joana Tolix je crois de comment chose la biso auto yambi c'est une servante de l'Éternel ozo bete ya vie na ye le passé OK ndo walobi si le lolo que ça qui choc même yé mon a criminel parce que le mot là il na 6 mois c'est déjà moins à longola parce que via ma choc je connais les témoignages là nango pena très bien s'il te plaît là nango très bien tant on appelle si tant na ya ko fanda ko leka aza besoin yo bika aza pena besoin bika je connais nango très bien 6 ans na vie wana et là on y a malamu yo zui et le roté papa tu as souvenir moko ya malamu et souvenir malamu ezate subana so na ozoana tout anata mutu kata parcelle somité orosoma ndeni yo batiaki yo posalela bango nga nazaki objet moko boye ozosalela nde libota kana libota oselo te ngeza ka bongo soko ozwi esila na bilamba esila na libota tango yo kozwa décision ya koleka na délivrance wana délivrance ti esili nana ozomi sikoyo nana bantu banda sikoyo tango tiki vi wana po tango ozali na vi wana na so ozali mopao na kati ya libota wa bato baosepela yaya na biso afula tala te siko tango tiki vi wana réaction ezali nde na kati ya libota en tout cas réaction ezalaki mabe makasi bato nyonso oyo bazalaki pene na ngai bakimaki ngai ezala baninga ezala na libota nazalaki su na valeur te mpo naza na eloko te mais eloko mo pasteur na ngai banda oyebisa nga abi na ngai quelque soit oyo bato bakoloba yo kotika nzambe te kangama na nzambe donc bande ko fortifier nga mais ezalaki moment moko ya pasi vraiment pour nanga est-ce que le canisimo paye la carotte tango fani bo na mon vie ya christianisme na mon zo bo na mona zonga na la vie wana essayer l'opé déjà et la copé déjà bon j'avais une petite sœur hein tozala na epé to yakana na mamuka ya nzambe une cousine à moi et comment na ba période mo bo na ba no mo na vomi na vana na église ki na ndako donc na comment ko vana na église ce qu'on sonne ina sa mabe mo bo mo na petite sœur wana zozongisanga aya mitri kusala te kusala no te to vanda kaka to kozwa kaka parce que comment na ba piaka ozanga msusu na lipapa ozozanga ne lamba ya kolata bakopesa pe programme à modération moza lamba olata te mais en tout cas nazaki toujours ko persévérer et nzamba tiaki ba tout permettre nanga lokwa ba ange OK ba roté anga na sa mabete c'était un peu ça OK c'était un peu ça témoignage ça nga bien makasi non makasi témoignage vraiment et ça nga bien tango o tiki viwana mibali bakei batunyoso bakei et puis quoi nous fa nous na kati église na kati église ba choli bazanga tendi ko chola ba super bi pas sauter vie na si ba lobela ki proposition sera bongo a sauter na vie atiki na ya sauter na vie après wana tango au côté maintenant kati wani sko vie ya sanctification vie ya kubondi la sko nzambe na kati ya église aujourd'hui combien de temps on fait na kati église na vane église je pense 7 à 8 mois l'église après wana ka wana nzamba ya kosanga grâce apesinga libala wow
on to kota sima kokena biso mbamba onte kokena biso mbamba onte wana pena to kota sima. Donc après 8 mois donc moi maman zai mbamba donc on sait que vous avez na semence moko nzambe ne ko bundisa par rapport à ça. Oui, nazali na semence nzambe. Nazali na semence nzambe. Makasi mena yeba kite onga nazali. Nazali na semence nzambe makasi na yeba kite. Parce que au moment même temps nazaki ko sa mobulu, nazaki ata na sa mobulu, mais au moment nazana ki maka na sima ba pasteur. Nazao ki maka pasteur. So abengi to ke église boye na kei, na tikale osimba kiste. Na yeba muninga moko ebisenga, poto vandisa mobali ana ko za mukonzi, poto vandisa simba to simba ke mama mo azaka matiti. Nazaki toujours no bi to ke pa mama no mo ka mama na senga mwana nga. Na na omona mwana nga za ntilo ko ka moko nazana ngo. Donc c'est par là aujourd'hui que j'ai compris que Nazari Nzambe. Okay, merci beaucoup. C'est par là maman ebi que Yazaki na eloko ya Nzambe. Après est-ce que tant on peut ba pasteur msone ko yeba que ozaki na vie wana parce que bango conseil no pesa no c'est perdre bo front na pas na zeno kuta pe na pasteur msone wana ko encourager yo. Même souvent na wote même souvent c'est pas non ayaka na offrande to lera offrande mais vie na continuer okutana pe na ba pasteur bongo. Oui, nakutana ba pasteur a bongo. Oyaka non offrande, o expliquera ye amona ngo normal. A il y a une offrande mais aki pe na ba misusu yo azo yebisa yo que ma sœur eloko ça les a mabi. Pasteur msusu pe mona ke non luka mbali na pa kimi. Nga été oh, baso ma pratique wana. Ma pratique neti ya sokola, ekte ko sokola na soko ba sokola ngate. Yo moko ba pesio ki ko sokola pour ba chance. Neti ba huile ya ropesa ya sambeli kende sambela pour ba chance ya bonza ki bongo. Bonza ki. OK, je crois Montréal a ropesa biso ici déjà après 8 mois na kati ya église pour la maintenant libala ngo ezalaki ndenge ebanende lipo mutango utaki wapi aza frère pasteur prophète Jésus. Non, aza frère nzamba yo pesanga libala ezalaki kaboy kaboy nzamba pesinga libala azaki mutu na kati église te ezalaki mutu azalaki libanda akutai nanga nzamba salinga grâce naki pena ozwa libala. C'était comme ça. Oui, Tilelo. En tout cas, Nzamba sa mamandenge na ye. OK. Papa mutamana ko aborder yo to nini. Bon, Isaki, bon mobile mutabanda moi si Isaki. Te Isaki aborder kinga bon. Totuna kinero tuna volonté Nzambe, on a prié. C'était comme ça. Merci beaucoup, c'était comme ça. Je crois que tu as dit témoignage à notre maman. En tout cas, ça lit vraiment bien Makasi. Na lingota la caméra, on me fait pas sa conseil. Na bande ko basi parce que tu revenir yo na bande ko basi o ba ron tilo na kata vie wana. Na li pe na o sa conseil pour te bona moi tam ke to tkala na besoin ko la caméra. Nazo linga ko yebisa ka bande ko nanga basi ba na Nzambe ma sœur mon frère. Yo mutozo mene vi moko ya mabe. Yo mutozo mene vi moko ya kitoko te. Na lingi na yebisa yo kaka que Jésus revient bientôt. Na lingi na yebisa yo racheter le temps car les jours sont mauvais. Ndeko nga pe na tambola lokola yo. Nga pe na sala ki lokola yo. Bibezo loba elenge sepe na bolenge na yo. Sala nyoso elingi motema na yo. Me yeba mokolo moko eza na jugement ya Nzambe. To banga Nzambe ndeko banga Nzambe. Banga Nzambe na ki escroquerie wana banga Nzambe. Na kindumba wana ozosala banga Nzambe. Na kindoki na yo banga Nzambe. To bongwana, bongwana. Bongwana Nzambe aza na posa na yo. Bongwana Nzambe aza na posa na âme na yo ekene na lufelo te. Satan aza na posa kene na batu. Mais naza na posa te yo za la sélectionner. Na bateau Satan sa posa kene na bango. Mais moi je veux que oza la sélectionner na bateau Nzambe à préparer ba ke vana pembe na tata. Donc répands-toi mon frère ma sœur. Répands-toi.
Jésus revient. Kola na bosenga na yo. Kindumba, kindoki, koboma, oyo zo sala, eza na tina te. Eza na tina te. A cause ya mbongo, ozo teka am na yo, eza na tina te. Vanité de vanité. Batiki ba mbongo bakufiang. Batiki ba bozui, batiki ba mapangu. Batiki ba grand compte na banque, batiki yango, bakufi. Mbongo na bango, esombi liwate. Ndeko to batela bomo ya seko. Merci beaucoup. Hein. Donc, je crois que nous avons affaire avec la prophétesse. Je crois. On a presque à notre émission, le témoignage. Notre maman, tu les lots pour le témoignage. Je crois émission précédente, nous avons un appel pour parce que à l'église, à ton église naïe, ton ministère naïe na kat awa, nous retourner maintenant question, nous nzambe abengaki na kat lotomo. Pourquoi car sokozaki et pas ya pasteur mo pone ko démarrer te foko bima au sala ministère. Est-ce que réellement nzamba bengaki to koye bango vraiment maman dernier mot na yo et puis numéro na contact. Les abat monsieur apôtre soit des fois baza déçu. Ba koutela mo belé pour ba pasteur, ba pasteur monsieur ba escroquer bango, ba comment déçu. Peut-être yo so peut si numéro na téléphone. Ngana bi ke ba to belé ba comment confesse na ba prophétesse surtout aux mariés. Oza prophétesse ba oyo même soute ba olinga mibali ya batute mais yo oza marié oza na responsable to ina ndako na yo oyambi biso to moni bana to moni famille elle a vraiment une grande famille c'est vraiment une responsable na lingi numéro na contact et ozala bien makasi na bi ke kalamite bato poto musuba koya numéro contact adresse na yo opesi biso yango pour musuba ko luka mais mingi na lingi numéro contact adresse na nte na bi le pourquoi oui. Numéro nanga téléphone est à 0 plus 243 85 30 33 235 plus 243 85 30 33 236. Na pesi mbote na ngai na bana na ngai o bazali bana mboka mama Micho pesi mbote na pesi bazé belé na pesi Eve bazé belé bana nga nyonso bazali banda mboka nzambe apambola bino bao pe bazana Kishasa nzambe amona bino atuka mapamboli mingi même na émission oyo tozali zambe amemango musika. Ok, merci beaucoup nzambe amemango musika. Je crois que comme presque à son émission na biso. Ce beau c'est une émission pour ça notre Jésus merci. Et pas 100% Jésus merci. Pour ça mon réalisateur na combat Francis merci. Pour ici la patronne au babeng na combat maman Anna Kalambai pour ça merci ainsi que na Carlos Kalambai sans oublier manager papa Ivaris Zambe alola apambola bino bebe au baladi na biso et kati ya lisu na kati ya église de la mission qui Isaki Gilis sur la carte de témoignage ainsi que la servante. Mission précédente, nous appel naye zalaki ndengeni. Est-ce que yeso continue ba on a carte de famille, toute famille tika ka bon carte de banati le famille ko sam e ko tambolate e ko samblate lu kinzambete parce que azali lokola missionnaire on kola chaki to azali lokola Moïse. Famille tika ka la biwana to combien c'est pas converti na carte de famille, combien ba l'année na musala mwa nzambe, combien côté ba na carte musala nzambe to komeka pe ko ba il parce que azali lokola muta milimière na carte de famille na ye. To komi presque mana suka notre émission numéro maman pesi yango wana ainsi que mon numéro nous passe l'émission plus 243 947 45 03 c'est mon numéro. Bengangai pasteur, benganga pop, benganga archbishop, bengangai archipape, benganga évangéliste, benganga docteur pour le can émission. Ba ministère chrétienne nyonso obani musaye bani mwasika bingo tombwama. Wana besoin ya promotion musala na yo mingi ba chrétien na ba païen. Boutique na yo ni no biyema ozana besoin promotion. Benga biso toza wana tokosala no musala oza pe na retraite non na zamba ozana besoin ba zoyo wana message mukola pesi yo na kamite je crois. Par la grâce de Dieu, on a pris le temps. La maman, bisika, on a assemblé la carte, tout retourne ailleurs. Barrete ni le canaka. Tobonga mato kende. Luzizi la, Badara,
toluka kobongama mais na nzela maman de tokoma na maluku tokozwa temps ebele ya kotina to mpe ba question ebele pe na bato tokutana kuna soki yesu azongi te tokutana bino susu na émission zali koya ba Nous s'abonner et belé na chaîne Oyo. Soki besoin besoin d'informations à artistes nyonso, ya ba pasteur, ya ba prophète, ya ba tunanzambe nyonso tout référence kokende sika musute zaka kana tolo na TV. Nayebi ko pambola lisusu chaîne Oyo tolo na ekende liboso. Chaîne Oyo en tout cas Nzambe ayeba na ko soutenir batu oyo bazwaki ba moyen na bango pona ko bimisa pour que chaîne kende liboso esika mama Kalamba ya zwami vraiment azala béni mona mukolo chaîne Yesu ke tu kwa kumvimbe Yesu olobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés je vous donnerai du repos. Seigneur, cette femme s'est convertie atiki nyonso aboyi nyonso aye pana yonkolo na chetoro nanga na sena mukwana lelo na bina yo Nzambe opese oyo yalingi pese bosenga motema na ye salela ye bosenga motema na ye pe continue kosala kati na ye afin que oyo nyonso Nzambe bayebi yo te bayeba yo na nzela